Bonjour, Belena. Bato nyonso oyo nzambe osala grâce bata l'émission oyo. Merci. Merci na bato oyo batala bango mpona kotanga émission nzambe amona bino. Lelo na ye lisusu mpona zanga mongo te. Lelo na ye koyamba bamama. Na yamba bamama donc to continue oloba mikolo oyo soki otali ba émission nyonso tozobela mima motali mabala tozoloba motali mabala lelo bo eza surprise na yambaka mwaniki te mpo nazala mingi na petit bayamba mwaniki lelo nayambi bamama mosusu ope baye mpe mpo kaka to continue kolobela oyo etali makambo na biso ya mabala bavie continue na biso na bandako na biso na bafoye na biso ndenge elekelaka bamama bazo lela mwa mingi bapapa boye donc yango wana toyamba lisu bamama mpo to continue kaka na thème na biso oyo tokotai koloba en tout cas merci mingi na bato nyonso vraiment bazotala bémission bosabone mpenza bosabone na émission na site na nga linambwela bosabone bozala vraiment ebele bolanda biso nzambe alola amona bino bato nyonso bozosoutenir mosala oyo mpo ebana kokende liboso awa naza na maman Mireille naza pe na maman Frida. Bonjour maman Mireille. Bonjour maman Lina. Kola pambola yo. Amen maman. Amen. Maman bonne santé. Santé za malamu na ngolo nkolo. Amen. Ah pe naza na maman Frida. Bonjour maman Frida. Bonjour maman Lina. Naza esengo koyamba ba maman na ngai, maman Mireille na maman Frida mais na opasser le micro va se présenter juste à pour une minute boy babonga na yebi bango maintenant yebi bango te va se présenter va comme na bango so baza basi mabala pobo yebe za la teke après mission na rappel teke c'est Lina allo maman azale na côté à gauche na côté à droite non ba maman va se présenter vite fait peut être côté directement na sujet na biso alelo mbote mingi maman Lina kombo na ngai maman Mireille Inga. Nazali mariée na papa Dité Sam, maman ya bana misato. Amen. Maman Mireille, ngabo ka kemi na émission la servante de l'Éternel. De l'autre dans sa grâce na yambaye. Maman, na pesi micro pa na yo. Ngai kombo na maman Frida. Nana mosa libala, mosa Gabriel Soba, mère de 4 enfants. Nzamba lola mona. Merci, amen. Donc, maman, comme on a déjà tant de na émission et le Nzambe a salé biso grâce tous à la peine bango to continuer kolobela na sujet na biso o etali kaka makam na biso ya mabala. Maman Mireille, na maman Frida. Lelo tozala bino maman po ba maman bazo benga bazo lo baki en tout cas c'est Lina, ne ozo lo blesse mabala to lingi vraiment o lexango to me ba continuer ango. Po ba couple ya bana nzambe eza makambo ebele surtout ba papa ni eza wana ba papa bazo vraiment ba responsabilité na bango te ndenge ezalaka mingi na ba Afrique omona ki papa asokipaka na mwasi na ye mais awa na poto ekoma surtout soki mwasi asalaka papa asokipaka na mama te mbongo na salaire ye moko amikangisa suki amilatisa amisalela nyonso atao moi cadeau et anniversaire nezaka lelo anniversaire à moi sinanga na salé moi cadeau ezalaka te moi surprise ezalaka te no maman lelo samedi boye to bimata moi restaurant biso mbale to bata moi place moto tika baneza na ata biso mbale ezalaka te ba bloc wana nyonso na ba couple ya bana nzambe za susté ono bazo loba mingi ba papa ba kipa ba cité baza vraiment kozwa ba responsabilité na ba hoteleza na Afrique mo mobala zolengela mwasi amakambo wana ezalaka te na ebite po ezala mboka te balobaka ya bana na bana ou bien eza nini okoloba maman Mireille na prime de lelo na bato nyonso oyo bakotala biso na bacouple oyo ya bana nzambe okoloba na bango nini mama Vraiment, amen mingi maman Lina pona motuna na yo eyano ezali boye na lisungi na nkolo soki tokoki koloba boye eza pasi parce que mobali tango nzambe akelaki nyonso alobaki ke Marie aimez vos femmes. Même Jésus-Christ, ce qui totangi dans Jean chapitre 3 verset 16 verset obisostoyebi quand Dieu a tant aimé le monde. D'abord la Bible nous dit que quand Dieu a tant aimé le monde, a succédé à kolinga mokili te. Alobité, le kon alingaki mokili
tikanga mona kita na kende ko subir na pesa bango. Il a donné son fils unique. Moi na unique balobi. Ata biso oyo soki ozana moi 10 euros na yo. Balobi ke zwa 10 euros na pesa mutu wana yo tika na loko te. Maman mutu ko pesa zati parce que oyebi ki nazaka kana 10 euros wana na kende ko kaba. Esimba te. Mais nzamba zwa ki mwana na ye wana ya likinda a pesa ki parce que alingaki. Ekozala mawa mingi pona ba papa oyo nzambe a établi o baza ba autorité oyo Bible lobi que Marie aimait vos femmes. Tango lingi mwasi na yo papa. Qu'est-ce qu'il faut faire? Okolinga mais ekolakisa ba preuve d'amour. Preuve d'amour ezali nini? Oui. O sepelisa mwasi na yo na mwa cadeau. Cadeau ezaka comme masoki ya munene soki nini te. Mais tango lingi ndenge nzamba linga ki mwa pesa ki biso mwana na Yesu Kristo. Alindima ki partager na biso. Papa, ata kutolobo nazo gagner boye nini eza raison te papa. Tango sala mama cadeau, ozui ne fils kato bini boye surprise maman. Tata moi soutien moi caleçon oyo. Ata maman za nango sang et ça les bien. Pena wana e matsaka pe bolingo. Oui. Muninga zo se sentir azali aimé nde okomona pe yo zo lukaka soumission et pas moi si biloko mususu eyaka à partir ya ba geste. Même la langue française nous dit que il n'existe pas l'amour. C'est que de preuves. Que de preuves d'amour, voilà. Preuve d'amour, oye monza matalisa na routine da Yesu. Ba papa pe esengeli na bango, ba sepelisa rabasi na bango. So sepelisite na sepelisa ye. Olinga boka misu libanda mutu muso ya ko sepelisa ye. Po akota na lifelo. Papa ekozala malamu ba papa ba sepelisa ma maman. Moko zui maman tokeli ata moi eloko na resto na restaurant ekozala pe maman malamu. Pe eza pour l'édification ya famille na pe créer pe unité, harmonie conjugale et créer kayango. Donc eza passe na ba papa oyo tango nyonso bazonga ko sepelisa ba maman te, mais beaucoup plus de condamnation eza malamu te. Pour l'instant, pour ta maman. Merci beaucoup, maman. En tout cas, maman, Mira qui vraiment très très clair. Et pas papa, basi na bino. Ce qui yo sepelisi moi sinote. Nani oyo a sepelisa moi si na yo na place na yo. Olingi mama bandolula couple mususu e komba ke otala muninga aloba falenga na zala na ngai mama magini tu bien na zala na siyamba non. Sepelisa moi sino pour ceux qui osali yango te ela mutu mususu te oyo osala ngo na place na ye na place na yo. Kolinga te moi sino azala malheureuse mais linga de moi sino azala heureuse pour libala zeloko esengo. Mais maman comme malheureuse parce que otala yemsu baninga omona moi wana babimaki na mobali na ye wana kuto omona mwana moi saki na memika c'est pas comme ta sala nga cadeau pour l'anniversaire mais otala yo bloko ne zate le lot comme le mois de novembre depuis to bandaki janvier papa kanisa au salaka moi salaire exact moi cédé qui est-ce que ce sali maman cadeau atamba la moko mutu abotele obana mutu memela ko bazemi eza ba mambo ebele est-ce que vraiment sur au penser que moi sinanga la ndenga lambela nga na ndenga soki pa na bana na ndako ezara facilité ba papa nini est-ce que ce sali maman cadeau ce bimisi maman au sape maman pe moi surprise avoir regarde je ne trouvais pas ces là tant que ça là makamba bien et repère ça peut maman courage pas ça ba makamba sous mais tant ba blo musu pesate et zo décourager et zo le misa maman ba blo musu ezate après comme yo to sala ba teta la moi ça muninga mais yo yebite moi ça la sala ba bongo ndenge nini c'est comme so makambo ya mona repa ya mobile ne mto pe repousser pe maman asala pe makambo sous mais tant yo okipaka moi sinon hôtel kwa yemo kwa sala ka yemo pe ami ki pe makambo so non. Maman ta zo salaire en quand même mais moi 20 euros ya papa et ça la kande mususu ata za na ngo quand même so bi maman zo moi 20 euros to moi 30 euros na moni suki o bongi sa sala boy et ça la ka ba maman de mususu to mona mon papa la sala boy la so se boy po mon appel de yo traiter mais yo traiter maman bien te olingi maman za la ka soumise olingi ka moi si wana moi si mabe mais yo zo sala nini po yo o rendre moi si no reza za la moi si malamu yo zo rendre moi si na yo malheureuse siko olingi maman azala ndeni na ndako mutaza malheureuse ozala ndeni papa vraiment boza lebele bota l'émission entre nous les mamans nebi kenza mosala biso grâce et ça facilité mais bosala vraiment effort bolakisa maman ke bolingi ba maman bolinga biso so pe bozola biso ka aimer na bino biso be soumission na biso oya même no bozaka on a pas ko reprocher biso ba maman ni bazana baza soumise ke ora bible ebite bible lo bara il faut moi ça la soumise
mais moi si ozala soumise ndenge nini yo ozo Maman Frida yo olobi nini mama mpona sujet na biso ya lelo nayoki mama Mireille ndenge alobi napena mikae kaka kobakisa mokie na par rapport à sujet yango yo kokoloba nini lelo na bapapa oyo baza kose comporte boye epai ya basi na bango mama. Premièrement na pamboli yo lina la mission obengisi ngai mpona ya korépondre eza facilité donc soki peut-être oyebi eloko tokoki koleka tokoya korépondre mais soki naye korépondre apo eza po grâce à nzambe motu etindi ke na ya korépondre bon nga mpona question na korépondre kaka boye omoni bien sûr bible elobi ke femme soyez soumise mais il faut tozala soumise na kati bandako même si y a un problème mobali aza mo maboko akokangama donc il faut tozalaka na soumission na kati ya ndako même si olobi ke mobali azokaba te azopesa yo eloko te lelo obi obima libanda ndako okende libanda ozwa mobali peut-être ntango mosuku okutana oyo kutu azalaki ntango mosuku osombela bana lipa okokutana moto oyo ye sikoyo yo okomi suku opesa ye lisusu eloko ngana osenga na bamama tozala na komikitisa mitema ezozala pio mwasi ya libala azalaka motema monene même si y a un problème même si mobali azopesa eloko te même si donc tozala na komikitisa totomona mwa mosusu na kisasi omona mobali ake mosala mobali atiki biloko te atiki mbongo te omona ake mpe wenza ya soki biloko na poka mpe mobali atiki ndaki kuta mobali biloko mobali balie tout comme mpe biso mpe toza na kati ya mboka oyo Europe tozomona badepense eza ebele papa koya betango banda bafacture peut-être tant mosusu bapara mpe baza na kisata fois ntina donc yokutu mwasi soki oza nango toboyi te 10 euro ya mobali eza mpe bien okopesa motu okopesa mpo mobali mais mwasi abombaka mobali na ye eza na basi mosusu omonake atindi mbongo na kati ya famille na ye mais asalika lokola ndeti mobali neti atindi mais mobali te moto atindi yango omoi ye moto aso atindi mbongo masembo eza mobali mpe akotina mpe mona famille akotika neti kaka mwasi na moto atindi yango ça veut dire ke tozala na bomoko na ndako mabali basi ebele mingi mabali ezokufa bango par l'erreur bakosala baerreur aokendake na ndako ya moninga amoni façon moninga ndenge aza kovivre oyebi te ntango mosusu aza na bango na bomoko na bango ntango mosusu akuvaka na ye mobali na ye mais yo oke na ndako ya bato oenvie omoni kake nake kuna nakuti ndako wana bango kutu baza boye bango baza boye bango baza boye aleta boye oye kopratique okomutisa mobali no mal à l'aise ça veut dire que tant aux autres la likambo tous en mosali bala tant aux gens au quotidien na kati ndaka bala da seso koki oza su mwana mukete donc faut se comporter encore oye ba déjà que na ye na mabe na malamu funa sa na vanda parce que soko delika na libala pose delika ka bonheur au vanda pe na libala mote olingaka lobi sa ndobi na panza libala oyo na ke na lukwa mususu donc ça veut dire que watu utanga mabala uzotanga ba mami ba komi na babana ba tata à partir de biloko oyo à part bibile pe ba papa malgré tout wana mais faut te sepesa peu bon sepesa peu ba biso ba maman parce que doza pe na posa lisungi na bino parce que lisungi na mi pesa la bien et ça tant ozi moi dire au pesi maman so bata moi boye maman ti so bata moi ça la rappelle bien faut to ça la ngo bo ça la ngo pour sepesa parce que maman va zoler la trop ba papa ba sungate ba papa ba aider te mais to lingi ba papa faut ba aider ka peu ba maman na mwana ndako save ezangi osombi mwani ezangi esombi eza papa mosusu azokende lider ali kutengo asai ba depo mosusu abaleki somelanga mafuta somelanga wele akikite ngana mona eza moto azesa ngai mobali nanga te lider mais abengi ngai te nayoki kai na biloko donc abangi koyebisanga mpona yebisa ya somelanga tomate to mafuta donc azobanga ozomona ça veut dire que biso papa mais non, papa, faut changer. Faut changer d'autre part. Ça veut dire que tant qu'on pose la tête que moi, si ça va changer, après, pour atteindre le lobby qui est aux kabaté. Oui, moi, c'est la COVID qui est aux kabaté, car moi, ça part au Kenya. Donc, ça veut dire que tu as un nègre mon corps. Ça veut dire que tu changer ma comportement, biso bassin na bibato, tu as un bon corps. Moi, si, on a un nom, ça, mon bali, on a un nom, ça, moi, c'est pour ça, ma programme, beaucoup de temps, on a bien, bon, on a 10 discussions dans la katanda, ni du reçoana, bozi mon abana botsebo, bozi organisation kaka. Et si le monde a qui marqué dans les autres, et ça va dans le sous la single de la bonne abana. Donc, et so y banate, bon abana, mais ma parole va comme bundela. Au cas où on dit que c'est un million,
ils ont ceux qui combien ok ça n'ont pas mon boye et pour qui n'ont pas pour ça donc ils ont pas bon mot ya mikim qui mais aux hommes la question pour ma bala pourquoi mbongo est à diable mbongo est à diable ça veut dire que tant mbongo yebu mbongo ko matanda na mudonde ko kabwani likola mbongo ça veut dire que tant mbongo ngala linga mbongo bibe so bake muto alingi biloko mokili koleka nzambe aza mokungu na nzambe ça veut dire que tant ozolinga mbongo koleka nzambe ozoko mobali oyo ozo ya valeur te likola mbongo te mobali ozo ngo si valeur te likola mbongo ça veut dire que oza ko désobéir o ezali volonté nzambe d'abord on a ndako faut tout tombola na nzambe tant que tombola nzambe na ndako atomoni mbongo ezana mobali ale die o bale sa et olobele loko moko te ba couple belé les autres panzana parce que bazana boyebité bible zo ba que le peuple périt manque de connaissance ba mpe ba okufa ko bazoka boyebezati omona mwasi azomi yebe na bitse isika mwasi te donc so bazo ganga sika mobali azali donc moi été mobali pe donc ça veut dire que tant que vous êtes dans un couple, tombez dans la Nzambe, dans la couple na biso. Tant que vous êtes là dans la bouteille, vous êtes là dans tongo. Oui, puis Nzambe. Journal le kamba couple na ngai. Couple na retam sa sala yo. Ba esprit nyo se côté na ndako na biso pour na kotia ba discussion ba mésentente Nzambe et que nous aussi quand ndako na nga. Donc ça fait tant que vous êtes là ndengwana, vous êtes juste devant Nzambe. Nzambe pas ko kita ko sala ndenge yo zo linga. Ya le bien sûr maté c'est beta na kofongola senga na kopesa donc ndenge yo senga pa nzambe nzamba ko sala ngo to sala papa na mama to za na bomoko eza yo papa eza na mama to za na bomoko so to zaka na bomoko diable ko kota taka bola ba couple na biso diable jamais ko kota po diable linga resika makeli les ali sika ya renyaka mais ça ni sora moni sika na kimeza diable le bakelo côté. Pour la suite, il y a des questions sur les alliés, on peut continuer à se soutenir. Merci, maman. On va passer le micro de maman Mireille par rapport au lobby, ce qui est aux années Kambo, il y a Kobaxa. Maman Mireille, là on est sur maman Frida lobby, est-ce que vous avez le Kobaxa l'après-midi à l'élo, maman? Merci, maman Lina. Je suis posant le Kobaxa, mais dans l'histoire, on sent tout. Zambé a pambola vraiment, maman la biso na oya uti koloba. Mais conseil mususu akobaki ses alliés boy. Maman fait dans lobby que na kata couple ceux qui kozanga boye banzambe ezali trouble kokota, c'est vrai. Mais na kopesa na biso conseil oyo. Na kati ya couple ceux qui intimité ezate entre moi na mobali. Intimité ezali nini boyokani wana oyo mwasi na mobali bazalaka na yango problème ezanga te même nzamba lola yebi discussion ya mwasi na mobali mais tango papa pe na mama bayebi nzambe si y a un problème bakobela nzambe wana mais surtout na côté na biso ta mususu be papa parce que lokola papa azali chef ya famille tout ça là quand je suis hypocrisie parce que les lots autrement na maman les autres koufa ba maman beaucoup plus baza ko se plaindre maman Lina oui maman ba maman bazo lela trop ba maman mususu ba blessure intérieure avant dika na katanda ko libala mais moté meza ya kozoka abina otika bana na okende ndenge maman aote ko bake obotu oyo obota esa solution te à part ça pe lisusu Bible lobi mutaka bola onzambe a sangisité. Tango yopi maman otika, osali bongo. Et ça loka yondo kaboni mais malheur ya muto azobanda séparation na to divorce wana. Mais na nyoso seigneur na biso kolobani maman Lina. Boyokani entre moi sina mobali intimité wana na makambu nyoso il faut bozalaka na bomoko. Ne maman lobi ke makamba mbongo, makambu ya gérance ya ndako, makambu pe maloba. Et ça n'a pas papa mususu azo pesa mwasi na réponse maman. Bokolimbi sa maman Lina soki parce que omoni Bible ndezali base ya makambo nyonso. Soki totangi na Proverbe chapitre 15 verset 1. Wala Bible lo manso une réponse douce calme la fureur. Mais une réponse dure excite la colère. La langue des sages rend la science aimable. Mais biso to telemi a on a verset 1 au isika we parle que une réponse douce calme la fureur, mais une parole dure excite la colère. Papa,
awa toloba ezala pas papa ezala pas maman surtout bapapa mosusu mingi mpe eza na bapapa oyo babengisa basi na poto mingi mpe eza na bapapa oyo mpe bakutana awa eza ndenge mokanda nzambe esengaka mais eloko nini mosusu oyo ezalaka oyo esemaka trouble bapapa oyo bazata mosusu abengisi mwasi awa aomona mwasi okundi akomi papi ondira asombi mwasi kobala mwasi eza kosomba mwasi te même Dieu lui-même ayebi yango mais yo papa réponse ta msomona maman ko ya otuni réponse mobo omoni lokola papier okopesa réponse lokola moto balabala ko topesa réponse mobo on dirait à valeur te mais ozobosa na ke wana ndi alambelaka yo wana ndi aza mkuwa ya mikuwa na yo papa mon Christ yeba réponse okopesa maman oye ko exciter colère te bolingo ba fruit de l'esprit esape na maloba tendresse ka ozo pesa parce que na ba papa mosu baza tendre te maman tendresse oyo ka ozo pesa mwasi na yo wana soumission ya moko ezoya ya moko amen d'une autre part pe pona ba maman tolobelaka pona ba maman pe verset oyo pe ezotala pe biso réponse na parole ozoloba na maman na papa yeba pe ndenge ya kolobela yango. Parce que ce que tu as dans Proverbe chapitre 14, verset 1, la femme sage bâtit sa maison et la femme insensée la renverse de ses propres mains. Maman, Bible dit que tu la sage. Sage ni toko kozala. Maman, ozali mwana suka ya Nzambe, onzamba yo kaka. Na moment oyo maman ozolanda biso. Peut-être se retrouver dans la situation moko za innocente. Mobala so maltraité yo. Maman, na kosenga na yo. Nzambo ya mona na nkuku aso mona. Yo lele pa ya Nzambe. Koluka raison te. Pasi na yo wana blessure na yo oyo lelo zolela. Nzamba zo mona yo. Sala bolamu na mobali wa zo sala mabe. Kozo misele mabe te. Ye peut-être zo sala mabe amona bimi yanke. Or na mona place mo te na Bible o ba globa ke ki yanke za na libala tabata mokili ba yemba kango ke na libala yanke azala te. Mais yo lelo otam sosa victime. Papa zo nyokola parce que tozoloba o eswaka ba maman o ba maman ba souffrir o ba maman ba so lela eza na mutu moko o ya zali wana po ayoka kolela na yo mama yeba yi mwana tsuka na kati ya ndako okoza na bana beleme mwana tsuka ndenge o sherisa kayo o lengela ke botikela mwana ka bo sala boye yo mwana tsuka ti nzamba sala ki nyonso peta na façon nzamba sala ki yo na mabeleta abengindaki na côte na mopanzi parce que oza na valeur mosusu nzambe azwaka yo ntango yo bukaka mabolongo leli nyonso echangeaka parce que nzambe ekuti na ye ezepa na yo mama kozala lokola femme insensé te mpe mobali wana aza mobali na yo nzambe soki asangisaki bino azoba te asangisaki bino na raison mais monguna lokola alingaa libala te yango azobundisa yo abundisa kaka libala nota obundisa nde yo parce que oza eloko ya valeur ayebi qui tu es Satan. Alors lokola yo mama ozolanda biso yo ozolela maya miso koma bilei na yo tango nyonso na monoko akiti lelo mama na nzela émission oyo toza ensemble na mama Lina po apangwisa yo mpinzoli wana alobi noki oza femme sage bâtir ndako no na soumission ata papa nazosala yo mabe kotala ye lisusu te tala ekulusu na Yesu lelo Yesu azozonga mama oza mwasi kitoko lelo kotia bakapasité na yo nyonso anje oloboza mobali mosusu ozwa mobali mosusu mais mama Lina na équipe oyo biso sotutu toyebi kopesa o conseil wana te toyebi koza na bakapasité nyonso mais biso totala bokonzi ya likolo Yesu azozonga telema na mabondeli ayepa pangwiso mpinzoli akaokisa bapota ya motema wana buka mabolongo na yo zala silence okomona biyano ya nkolo pe bitumba wana ekokoma nde victoire parce que ya lobi bitumba eza ya ye elongi eza ya biso oza molongi mama tambolaka na sa matambe ya nkolo zala mwasi ya bwanya oyo abombaka mobali peu importe kofinga peu importe sabotage
peu importe mobali azosala yo kobimisa seke na ndako no libanda te. Mais par contre présenter liboso ya Nzambe Nzambe asimbaka mitema, Saint-Esprit asonda le cœur et le rang. Asimba mitema na épée akobongwa na okosanjola eso Nzambe parce que Nzambe a besoin ya témoignage no po mobali wana bongwa. Merci maman. Amen, amen. Nzambe azwa lokumu. Elexi vraiment baza ba femme sage ko Bible dit que femme sage bâtit sa maison bozo ka font ba conseil ya ba maman na biso. Bino ba maman ou ba baxer lina ba papa boy na ebike par la grâce de Dieu ba maman ba lobi boyo kango na ebike place motema mataki place ba blessure et fanda ki ba blessure intérieure comme même makasi na ebike Nzambe osa la grâce bozonga na la maman Frida. Balobi papa dialogue ezalaka te la journée au traité bien te tendresse ezate et on se retrouve les camettes mutalingi ko répondre te et on se pas repérer réponse mo tout donc et les missions d'autres mettons sur yaki na ndenge ke boso na papa mais quand les kambo ka boso ba diko tourner karawana réponse au peso et si les maman na makasi ya go ba ki ça se retourne la question mais après la boto alingi tendresse au PC tendresse na mbetu aux la ne bien na mbetu ni no ko ba maman bon ba que papa az traité maman bien te la journée mais na boto alingi ma ramener sur la bien est-ce que yo ko ba nini na ba papa ou ba otala biso bazo sabo makamba bo. Merci la question de Nina merci pour la question wana mais la Nina le baboué mutu aza na condamnation à balamati. Ça veut dire que tant que tu as une condamnation à Bali, il va se comporter mal dans la Bali. Langage naïe, et ça la moitié, ça la mobile. Langage naïe, vous allez seulement les gosses mobile. Peut-être un mobile à quoi bakali comment vous kéwé à ton moki. Moi c'est pas pour mobile, moi c'est pas pour mobile la zone va dire les camo, mais t'as sauvé comme madame à ton moki. Ça veut dire que nous n'avons pas condamnation, nous n'avons pas condamnation à faire l'action. Nous avons eu à te caler bakaki, vraiment on va me dire la condamnation, il y a moi c'est bien, il y a moi c'est avec non. Ça veut dire que tant au moins ça va être samala. Il y a Jérémie tant la zone pour tama. Les hommes livre après ça livre fille à Jérémie. Il y a projet bonheur, il y a paix, mais diable peut tant la sarine. Aïe pas tracé aïe. Mais souka nzambe kokisa mpo ya nzambe kokisa makaka. Ça veut dire que tango ba famille auto outi ba condamner biso to balaté mais to bali. Mais si on a fait des prières à partir ba ko pas côté langage ya mabe peut-être pas moi c'est peut-être pas mobile. Mobile là le bali moi parce que yo kokate. O kokate o kaka umuna ka yo munisa kandeni. Umuna musu musava na kata ndanga libala. Omona kaka etondi mulange côté tondi sopani ya mwana na kokite mwana nzamba za la bongo te mwana nzamba za la bongo ngala mwana da couple même nga etondi nga betondi nini mulange nga betondi nini ouais carrément c'est la nite ngabi mama au moins na osala na ono sa makelele wana retrouver les locaux mokoté plus mais que ozo kende ko kende ko décliner vie na yo parce que tant on dit bien à mon anga libala oui ça na étoile parce que presque libala bala mi ya bala nzambe ya mondia baza kwa ko séparer dia baza ko tsa tout le bala ay ba couple oh soki na tiki bango dans le veni ba osama kama minye donc ça veut dire que tant na kabola bango ça veut dire tant baza kabola au ça na peut-être langage mabe pas bali langage mabe tant yo mo so moni ki mobala langage mabe mais Luka tout le monde dans ta Bible moi c'est moi zaki na mbonga mabele na ye alu esika tiki mo mbonga mabele bungi mais tant mo ba saki nini azui mwinda azui kombo abadi kokombo na ndako abadi kokoma tatia kumwe mais yo mo si tant ozomona ki na ndako ça ne va pas mais Luka nzambe Luka ilonga nzambe pour sauver couple na yo parce que si on tiki OK yeba ko o nzamba sangisi mutakumukila ko ko kabola muti ça veut dire tango mutamukila kaboli o ya nzambe cela veut dire que aye ko pesa yonde o ya ye Jacob azoke nanda kwa là-bas tango ko nanda ba akendaki na esprit azo Rachel mais tango ko nanda kwa là-bas basali trop parce que yeba pesa Elia mais choix ya Jacob ezaki Rachel. Ça veut dire que si Jacob a gagné l'esprit à Rachel, mais tant que nous passons l'échange, c'est dans la vie, mais la famille a dit sur les qui a la révolution, il y a une femme à la nana. Ça veut dire que moi, il y a qui choix n'a été dans ma commissaire polygamie, il y a pour commissaire parce qu'il y a qui choix n'a été. Ça veut dire que ma famille est au outil, ma limite est au balaté.
baliki tovanda bandako mabala te baliki tozala kimi bandako ya te diable akokoya kotumisa bike diable alingana toservir no ye na impédicité donc ça veut dire on otambola na sanctification oza na ndako ya libala na mobali moko soko diable alinga te nofanda na mobali moko ndako diable mposa ezalaki olinga okende na bar okende boye omela ye sika azalaki alali mokolo kaka komona kaka ye ozwi no décision tikolo makambo wana esa mokona tomoki akomolanda yo bali nga lobi nde toyokanakaki okoki kobala te donc akomi kobimisa babuku ya loi ça veut que mwasi aza mayele foko tokenda te eza bandako mosusu okei omona banda babandeli masanga donc bavitema mokili na kata ndako bamasanga donc ça veut dire que wana pene sika bela ndako na bende diable nde bela nde navandi parce que atotambusa couple wana parce que couple oyo pene aza mwasi aza na mposa couple nde ezala sauve faki masa makolo nzambe ndeti babiso soki couple eza ya nzambe te donc ça veut dire parce que tokuta bafuna famille moko donc bakondana na kobala te nga ndoki eza pene nazalaki na kokondana na koba te umunoko mundu mosa munoko vana no ndeti na kata libala oyi globaka na oko makasi ogangaka mobala lobada beki famille na mayeba ekenda kofana ndaka libala te mais loso navanda kwande parce que saint esprit de dieu akambanga akamba tant feli tant naolamukanga bi saint esprit de dieu nabeli epesanga sagesse pe intelligence nakoka kotambusa ndaka libala nanga na kokoka te donc ti lelo navandi avec sagesse ya saint esprit parce que soki ye te nakoka kofanda na ndako ya libala te parce que famille se rekama ke oyo okoki kofanda na ndako ya libala te ozomona ça veut dire que ntango famille lina bali papa wila ya bali babali nanga na ndako ya libala soko famille alini elobi ke lina yo kobala te papa wili mpe famille olobi ke papa wili akoki kobala te mais sikoyo babalandi bino mbale est-ce oyebi ke bobuki lwa famille babitumba mpe oya ndenge na ndenge mpo epanza bino c'est ça obuki lwa famille siko ntango obuki lwa famille bino kobala siko soza na vie de prière te oyoka kaka batie molimo akanda lina na mbwi na ntongo fallait accueillir papa omona lila na mna tomboka elonga kovimala eloko te mobali mwakami mais tolaleki na ye bien ndenge na mungi na ntongo momoka elongoki nga na mona couple moko besisuko na misi na mobali wapesa rapport abi tozalaki bien na butu na lobi tokekende olala tokelala na ntongo na mika moka mutafandi nga porte afiumukilinga na porte likambo nini ozokangelanga bachance nanga na ntongo boye tozala basi ya mayele tozala femme basa mayele basi oyo aza mayele ntango mobali azokende azobima akoti na chambre aprie mpona mobali na ye papa kino ça veut dire ntango ozoprie yango pesalaka ke bacomportement na pe change mais ça veut dire ntango mobali azokatela olingana na kati ya ndako yo ye sho olakisi ke nga mpe naza lina nga mpe nakata lingala ndeko nango ozokenda komidétruire ozokenda komiboma nde couple na yo nde kufa mwasi amayele ntango moni mobali aza langage mabe aya koti na kati ya chambre badi koyesa nzambe nzambe aza capable ya kochange mpe mutu aza incapable te na makelele kutu nde comportement wana nde koya nde sho ekoya nde sho ya oyo napelake ntango mobali emo ozokopa te donc ekeba siko na kodétruire bino parce que ntango bozoswana diable mpe azokota diable azaka na ye wana azotourne ka tout entour na bino wana soki amoni kaka moins c'est cible abeti su ya mibale ntango babi bon baza bela ya kolala fina kota siko akoti donc okota azokota nde ayebi kaka po apanza bino parce que Dieu ne vient pour dérober, pour détruire, pour voler. Mais Jésus-Christ est qui pour couper sa vie bien. C'est avec que tant au diable azoya, rien n'est capable de savoir bon mappé. À quel aïe. Donc ça fait que tout le monde la bacanda, la mandara, ma bala, la biso, mon tout temps aux là, au la muka, tant au moni, moli, moi, quand yé, obi non. Boyang. Pour quand des au sali sur ma cambo, au sali après si malango recruté. Pourquoi la salle qui en haut? Pourquoi la salle qui bouille? Oye na yena ko regretter pamba to longa bakana ba couple mingi ezokufa omona ba babalani après 2 mois après 1 mois ba kufa obinga sona mune le kufa mona nga sona mune lo kande wana umusu na vandi na mitungisa makana lela kapenza na linga na osepela malaya mutu te nga nga linga mutali la te naza ndoki te pona za missionnaire te pona sepela ba malaya batu na sepela nga pasa batu non nga la zandi sona yoki lo kande wana mona na leli nga za batu mingi babenga ngai ozomona eza batu babenga ntango babenga ato expliquer nga bangamba omanga conseil na kusanga bi mama omoni eloko ezabo so nandi ko expliquer nga bomoni diable aza toujours pona kolinga ko séparer mabala po lopi ba venir à bana et beba ça fait que tala bana
kotala langage te yo prier prière nde kosala ke papa changer prière kosala ke papa okopa te mokomisi ovandi boye okopa te papa non mama bongo atokende donc yo mpe lekeli eza na mwasi mobe tosolana alali na problème okadi mais lelo abi mobali so akomi akobenga ye azobengi alobani maloba moko donc iboso bande kolobani maloba na te donc ekomi na kolekela ye safi tozala basa mayele kanda esalaka eloko mote kanda nde yaka ka de ebebisi tozala mitema minene donc safi ntango mobali alobi eloko mabe koloba nde eloko mote tika ye ere moko koti na chambre te papa eloko olobi nange eza bien te aza mutu ntango olobi abongwaka te soki aza mutu akosoko pardon mais soki asengi mpe pardon te komitungisama te parce que mutu aza na kati ya trone amikitisaka te mutu aza likolo ya trone amikitisaka te okeyeba akitisaka te so me mutu aza oke akomikitisa te devant mwasi azomona ke nasenga mwasi nanga pardon non mais yo banda so omoni eloko wana nti omoni peut-être olobi likambo mabe mobali nasepe nango te senga ye pardon soki ya oloba te ke nasenga ko non yo senga ye yo longo na ye mais ozoprie mpe mpona papa mwasi amayele azala so mobali nabima koti na chambre ake bondela mwasi amayele azala so mobali nake mosala donc ozomona ke aza na susi ya mobali azotia baactivité mobali na ye kolanda te ke mobali azomemanga na kwiki te mobali azomemanga na restaurant te azopesanga eloko moko te elobi eloko moko te na ndaka libala po soko landika wana ovandelo na ndaka libala to oboma libala na eputa ntango olingoki nokoluka kutu mosusu wana mosusu wana mpe ntango amonaki oza femme sere ye na bana no soki 4 to 5 kasi ye nde mpe soko olesanga te ozofuta na ndaka ti femme sere yo moko aloko miso na kolesa ye nanu donc fami kutu papa aboti na boti bana alia na embonga bana alia na embonga nanga ozomona eza nango mpe te kake eza na basi mosusu mpe balinga na bon awa omoliki banango mpe na bomoko tozalaka na bomoko na ndaka libala mwasi koyeba kowelelaka mbongo te mbongo eza démon mbongo eza mbongo soko ndaka kowelela ngo kako okovandeli na ndaka libala te mais mbongo soko moni mbongo na ngai alinga mbongo te makita alinga pauvreté te mais nalinga mbongo te parce que mbongo soko olandi yango okokobebana te na mobali na yo epuis mpe ngai alinga te mobali nanga akendaka kolelalela libanda soko aza nango te na mpalanga mo mwasi azali ça veut dire que c'est ça au bon mobali na yo yosala mwasi moso osala ndako kala osala mobali azokendela libanda pa bato mais yo moso oza na mbongo na ndako ovandi mpo okangi mpe maboko ozomona teke eza bien te totikaka kokondani bapapa oui bien sûr mais moto aza na condamnation mpe akabaka te akokabela mwasi akolakisa mwasi te ozomona sivilive prier bondela nde priere nde tokochange situation ya ndako na yo prière nde kosala kelobi papa olobaki mama ezwa bana tokende papa okomi mpe mobali akomi kokontrole yo c'est ça eza ndenge oza prière eza nango na koswana te na bitumba te na kosala nini te eza ke likambo yo mwasi bondela prier parce que bafamille towuti balingi tobala te balingi solobi ayokoke frida bomaki libala akendaki boye lina bomaki libala azwi mobali bo yebango dake oyo nzambe asangisi soki kaka dia bakaboli yango yebango mobala mibala azotindela aza so ya nzambe te parce que eza ya nzambe te eza nango so libala ya nzambe te omoi teke oyo akotindela aza mobali oyo avoye na yaine kaka po adetruire yo ozomona saviki tosimba mabala na biso tosimba yango teke na bomoto na mosuni te na molimo ntango ozoya na molimo ozomona mobali mosusu bande kovivre bien na mwasi omonaka ntango babalani kaka mobali akomi na molimo empédicité ça veut dire que baloi ozala ebele olanda émission entre nous les mamans nde nayebisaka bino ke naza na besoin ya baconseil baencouragement mpo mosala ekende liboso mamire oyoki mama frida alobi nayebiki bamama vraimen bokoza édifie na émission ya lelo makasi po bamama vraiment bazoloba baobomba telo moko te mama natuna yo mama frida na ye mpe otuna yo mpona bapapa oyo baza kose comporte ke na journée atraitaka mwasi na ye mabe mpo tozala clair arépondaka mwasi na ye mabe ata po asenga eloko to tuna likambo olobana neti soki mbwa soki nani aza même pas na respect considération ya mwasi mais ye gentil na ye kaka ezalaka na buso buto ekomi na mbeto wana akomi gentil envers mwasi est ce que na bapapa oyo ya bongo bazosala mabe to bazosala malamu mama lina nzambe apambola yo ezali mawa mpe pasi na motema parce que libala conception lelo ya libala mibali baokanisa libala ezaka rapport sexuel
Et ça, c'est un rapport sexualité. Rapport sexuel pour te marcher, monter, pour le sujet, vous avez au moins tabou, il y a des eaux bon m'appelle mon kili. Papa n'a bisika bozali. Vraiment, na respect nyonso, na respect rabino. Ce qui l'autre se présenter na plateau ya Mama Lina. Eza po to luka to kanga madusu esika Satan azokota pona ko détruire ba mabala. Amen. Parce que Satan linga libala te. Nzambe wa sala libala bi, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Amen. Parce que ce qui Nzambe alinga kike mobali yo moko sala yo moko atila ki nyonso na jardin d'Éden ba nyama nyonso pesi ba kombo tout mais osala ki heureux te. Mais tant que ça moi si voici cette fois-ci l'os de mes os. Et ça qui pour rien te nzamba zazo bate. Yo moko mona ki ke moi si ndaye ko combien en plus moi ça on va faire na côte papa. Tout traitaka basi lokola ba nyama te. Ata ko ndenge ezalaka na to mona ata bambua ata nini ata kaka ba nyama ta ba soso ava basangana. Ozomona oya mobala zo baluka na sima na nini azo luka nini abongisa ta mémoire ya soso mwasi ata kuta sana maboko te mena ndenge na bango ya bonyama ndenge nzamba sala bango to monaka. Même la Bible nous dit que la nature même ne vous enseigne pas. Bon papa moi so bimi na côte na yo o azali vraiment yomoko parce que Bible le même ce que beaucoup mi mutu moko tango nzambe asali édition ani papa tamuki ba mimbale mais nzamba lola ouais que là que albi que boza mutu moko papa pour la ni kozanga mawo ata motema bo moto ezate bo o nyokoli mosi na mo pese ba réponse à ma paix o maltraité conscience na yo moko pe bien ba papa o yebi mutu na sena moyo okoko sabatu nyonso mais yo moko conscience amen. Parce que la conscience l'âme c'est à Dieu et la communication entre toi et Dieu yango mona tam soningo oyiba motema moko ata balobi ke place yo yiba ki wana oyiba ki biki wana moto azala kite mettons ngate mais yo moko yebi ke ngam na yiba oui. Mais onyokoli muninga na ba réponse à ma paix ozata na motema mondo to na osala za yangai poko ekoki to na moi to na ngonga nyonso parce que eponi ngonga te oyo lingi osangana na mama papa na ngai papa mo Kristo oyebi ata nde basengaka mwasi pardon te oyebi ata koprépare mwasi mémoire na ye te na bebisaki yango papa oyekamba moko boye neti moyiba okota na fenêtre jubu olingi pe mwasi pa uti pe musala anyokwa minsoto pasi nzamba zomona yo okufuta ozosala mais lelo toye mpona condamnation te lelo so nzamba permettre yoka oyo vraiment exhortation na biso mpe kolela ya bamama mpe lisungi ya nzambe eza po bongola po ete nzambe epa alingi yo papa obongola moto parce que rien que kaka na yango eloko ozomaltraite mwasi okota nango mpe lifelo parce que Jésus revient bientôt soki aye akuti yo na bacondition wana ya maltraitance ya ndenge wana oza sur okota lola te mais quand on prépare ta maman senga ye pardon chérie limbisa ngai nazakaka moto nasalaki yo mabe limbisa ngai préparer yé mémoire n'est à la bien parce que ils ont l'énergie au monde à perdre rater dans la science même à l'école on a appris ça que c'est l'énergie au monde à dépenser comme mingi dans autres collègues ils allaient de bossanania moi c'est dans mobile mais yo suko yo monde à travailler dans mingi à qui paye ban à sali boya zone si gauche au tikali les sous blessé ayo na na moi femme soyez soumise allez attaque na ring za la beauté c'est la beauté papa. Donc toye na kombo na yeso pona koyebisa biso ba papa bino ba papa oyo bozwa ko maltraiter ba mama tina dimension wana eza vraiment kozwa mutu nyama même mwana musala na ona kata ndako ko sala epe bongo te vraiment to senga kama nzambe likolo na bino mais bongo la mitema tango bongo li mutema na yo okosala mwasi no mabete tango sala mabe oza komisala yo moko zo mwasi na yo na valeur soit moi na valeur li pamboli no mususu ta mususu a bloqué parce que Bible le bien la que la maman bien ont maltraité moi si surtout à bo jeunesse na yo zu moi si na yo ndenge wana nzamba pe sur
lelo mibali mingi baotula bolobaka ke basi baotula mibali baotula aza na mbongo aza na nyonso me akomi na mbara des choix parce que le diable akangi ye déjà ndenge mama alobaki ke eza na baréclamation na barecommandation mosusu mais comme nous sommes en Jésus-Christ la Bible a dit il n'y a plus de condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ papa oza esu na condamnation te soki olingi otikalaka na condamnation wana seke yo moko olingi koyamba yesu lokola nkolo mpe mobikisi na bomoi na yo te alors yango olingi omaltretaka mama ndenge wana eza malamu te botika yango bino bapapa olosala mama zwa ye aza chéri na yo aza bébé na yo yeba kosenga mpe pardon parce que même la Bible nous dit que le pardon c'est une puissance qui libère osengi pardon ekitiseke motema mpe mama akopesa na esengo mpe boyeba ke rapport sexuel mais bien aimé eza kilte mobimbo toranda na nzambe entre mwasi na mobali babalani na bi baoyo na babalani te mais ceux qui sont mariés dans surtout oyo boza na kati na nkolo ntango oyo ozosangana na papa na mama oyebi ke boza koadore c'est une adoration adoration na sens ke ntango motema ya mama eza ya kosepela motema ya papa eza ya kosepela finalité babana Dieu merci bo rendre grâce na nzambe parce que nzambe moto akela yango mais ntango motema ninga mosusu eza ya kosepela te o rendre culte na nani na diable papa on ezonge pa nzambe te parce que nzambe amoni comment moi ça souffrir otika makambo wana bobongola mitema tobongola mitema parce que Jésus revient bientôt tokosambisa makaka na baacte ya mike otosala mpe mpona kobakisa mwa moke kopesa lisusu moke conseil na bamama mama nange esika ezali okozwa kaka Exode 14 verset 14 là où la Bible nous dit l'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. Maman, ça la kimia. Et un ankolo ekiti pona yo maman mon Christo là. Pe et un ankolo ne kiti nzamba zo bundela yo. Non seulement pona yo mais pona mobali na yo pe. Zala na kimia. Zala na kimia kati na nkolo. Kimia les ate ko vandi ovimbani non. Maman, servir papa. Pesa ye. Na tango ye azoninga kosala yo kaka mateni moko akofuta. Mais yo zala na kimia, batela kimia, kati na nkolo, présenter nyonso fardeau comme la Bible nous dit amenez vos fardeaux na Jésus-Christ. Mais ma fardeau wana. Batela kimia, nsambe aobunda pona yo, pe yo papa bongola motema, zwa mama lokola douleur a mame koma pasi na yo. Ya papa pe lokola mama pe ya papa pe koma ya yo même papa beaucoup plus parce que awa na plateau toza pona ba papa lolenge ko na nisa question mama lina a poser ngai papa to bongo na mitema to tika ko nyoko la mama ezali pa monite pona biso parce que koko za ngisa pe boko za likolo merci maman. Merci beaucoup maman Mireille la servante de l'Éternel. Merci ma Frida. Toyoki nyonso mama Mireille alobi la servante de l'Éternel. Est-ce que vous en avez moi liloba ya kobakisa epai ya bapapa mpo tokomokoma na suka na biso na biso mama? nayoki sœur Mireille ndenge alobi ke bapapa tozalaka mpe na respect na bamama parce que oswanisi mwasi na moi osengi pardon te mama na butu okomi koluka ye mais ngai eloko nazoloba kaka ke omoni moto oyo aza na condamnation yebaka naye kosenga pardon te ata kutu asalika mabe ye mpona ye azomona yango eza kaka malamu mpona ye donc azomona mpona ye malamu azomona mwasi lokola pape mpo moto esepena moto mpena nzambe asala mpena esepena komona mwasi oyo azala na ye oyo azobima na ye esa komoni lokola pape na biso akomoni lokola pape mite omona te ke eza eza na bacondamnation na kati ya bacouple oyo toza nango ntango tozovivre na kati ya bacouple ya mingi ezotambusama na bakonsa parce que ntango mobali asali mwasi mabe to mwasi osali mobali mabe eloko ya liboso oya osenga mobali nao pardon ata mpe mwasi ntango osali mobali asali mpe mwasi il faut osenga mwasi pardon mais c'est ntango moto ayebi kosenga pardon te aza likolo ya trône mpo moto avandi likolo ya trône azoregne asengaka pardon te ayebaka na ye pardon te donc mpo na ye azomona ke azosala mpo na ye azomona et pourtant bato nzambe alingaka bato lolendo te liboso
donc moto aza lolendo liboso nzambe nzambe alingaka bato te donc banguna nzambe mpenza nde yango wana oui nzambe alingaka moto aza na komikitisa ye nde wana apusanaka mpona mpe na gloire ya nzambe mais moto aza na lolendo na miso ya nzambe nzambe apesaka bato mokolo yo papa esika ezali ozoyoka biso na miso tozosala ye mpona kosenga pardon même s'il y a un problème omoni ke atalika mabe yango eloko nalobaka ke bapapa toyekola kosenga pardon pardon est une puissance qui libère donc moto azoreconnaître ke aza mabe azoreconnaître ke aza langage mabe devant mwasi na ye ye wana moto amekitisa moto aza likolo ya trone areconnaîtraka te ke oyo naoloba eza ya mabe obi eza ya malamu ye kaka esika aloba na ye mais conseil na kopesa ke tozala komikitisa mpo bacouple na biso ekende liboso papa to mama tozala na komikitisa liboso eza yo mobali eza mwasi omoni kosali pardon sengi mwasi nanga limbisa ngai na oyo nasalaki mobali mpe omoni ke mwasi mpe omoni ke osalaki mobali pardon atuka pardon limbisika bokontinue si bolala na bakanda te parce que kanda yango tosalaka diable akota na bacouple ya mingi deyape ntango moto avai na kanda premier jour yeba so oza na kanda na buto osambela te lobi so na kanda buto osambela te ale diable est-ce que esika kongo ya akomi koprovoke akomi kobakisa makambo omona kaka bilobi eboti mosobala komi nalingi kaka lisusu te mwasi mobimba so tovandi kaka to mwasi akomi nalingi so mobali wana te mobali bayebi te basengaka pardon te seaveli eza bongo ye mpe mwasi so omoni ke papa aza na mwa koko so ya kosenga pardon zalaka motema monene eloko na oloba mpo otambusa couple nango bien parce que oyo aboya oyo asubaka okekokutana oyo asubaka oyokutana oyo mpenzako bokofana ata donc botutanaka boye bolekani ka tu mais na butu lisolo kobosola te soki avandeli te vavandeli te mais ça veut dire ke tomeka koedike baoyo tozala oyo tovandi yango na ndako towumeli kodike kotalisa ye mpe kotiaka maboko ya nzambe po ye mutu azaka kodeside tout ye kaka nde mutu achangeaka donc ye kaka mutu achangeaka bato donc okomona moto ya bato babiki achangeaka te ye azaka moto azaka rabi ne change pas donc moto achangeaka na ye à partir ya prière donc likambo na ngai aloba yango wana kaka. Merci beaucoup maman Frida. Na otolo question to komi vraiment na suka mama. Siko na mama oyo baza bongo papa na journée comportement mabe na bongo alingi boye. Nini okoyebisa bango? Baboya ou bien malgré comportement papa mais tant comme bon faut kaka ndima etake oza mwana nzambe take oza une femme sage. Okosani na citation na baso so basi na citation na journée au bal comportement mabe mais na boto alingi opesa nzoto. Aboya le bagay non faut changer na ou bien andimi apesa mais azo continuer ka kobondela comme ka hotel se bobali mabeli po to za vraiment profiter comme na souka ngana loba soki papa se mona po apesa Ernie Sansenga apesa yo mikitisa mama yo ndita ozo mikita nzambe ndazo mona diska pina nzambe okota makambo na yo mais soki yo po osali kilonene na opia ete oye asenga nga pardon te moi na ekaka mama ndimo za la moi esika baokitisa esika kaka nzambe otomboloka wana pesa papa koboya koexiste te pesa papa sepelisa ye sepelisa posa moto me ye moto yango ovandaki ape mutu te sabeke ntango nzambe pa ntango moto mabe ntango ozokorige ye azoloba mabe ye ozosala bolamu kosava yabe akofanda pe avandi te mwasi na ngai aosalaka bolamu ngai naosaleka mabe akoki mpe kochange donc nzambe achangeaka mutu na ndenge nyonso achangeaka mutu na ndenge nyonso okoza mpe mutu mosusu nzambe akofrape mpe adio lokola yo negligea mwasi otika na belisa na maladi ozwa mwasi ona valeur donc nzambe afrapaka mutu soki yango ovandaka naosala mpena mwasa mutu mwasa bato mabe boye mais mwasa bato abilia tikala mekana ota kochange cela veut dire yango bolamu ntango osala mobali bolamu yango bosalaki achange to continue bolamu papa bibali na biso kotala te ke azopesa ya kolia o te bilola te wiki esilaka nango esilaka nango okoki elia na okoki boyena biloko ye okaa to ati ekena okoki na restaurant boye ekena mais yo tala yo sala kaka rédaction na yo na nzambe po akoka kosauve couple na yo bokokende wiki ndenge bolingi bokokende restaurant ndenge bolingi bokosala oyo bolingi na yo ntango omona baye donc tala eza na bato mi basosa nzambe bacouple na bango bacouple na bango eza sauve nga naza na bato ebele
mais nakoki koloba ngo awa te parce que aomona taso peut-être alobi likambo na nga na tv bepwani ngai naza na bacouple ebele comportement kaka oyo mobali aza na komikilisa te mwasi soki alobi boye akomi lion na ndambo boye akomi lion ali koyoka mwasi aloba te donc alidi mwasi aloba te ça veut dire que lelo tozolobaki mobali achange. Amen, amen. Mobali achange, mobali akomi servante de l'éternel. Donc, comme maman, na soka maman etaki mwasi azosalela nzambe nini kokoloba mama Mireille loba dialogue exact na ba couple nini ko nyonso eza dialogue tant dialogue exact no eza baby mais tant dialogue eza mama mbongo eza na makambo ya chambre eza na makambo nyonso so ka dialogue eza na ngo bien nyonso pe ozala bien nini kokoloba na ba couple ba papa ba mama ba tout nyonso otala surtout ko na soka mama. Merci maman Lina Nzambe vraiment pambola yo. Et là qu'on a colobé était même biso na Nzambe soki Nzamba ya no la kabiso to soki nyonso elekanaka en bref na dialogue parce que tant on to fuka maka to sala kani to lobaka to sololaka au moyen na biso bato moke pona sona Nzambe ezali na mabondeli mais to lobaka na dialogue comme on dit le seul moyen eza dialogue également pe pona ba couple maman Lina obi ke libala eza bien libala eza bien parce que tant on Nzamba sala nyonso nyonso ezalaka bien mais papa na maman so bana dialogue te eza passe nyonso pe ekotambola te loba na papa yo mama na kata ndako mutu na position na ye ekoma ata mosusu bana nde bakombe bouc émissaire mama papa mama na ngai Lina omona ata mosusu papa oli aloba boye akomi yelanga boye akomi kobenga mwana oli atuna ta mama azwi amatisi mapeka mama pe kuna amatisi mapeka eza malamu te wana ezali koboma nde libala pe tango comportement na ya kozanga dialogue na libala Nzambe atika la sepea na mote parce que eza même na baba obi eza péché pona nini yo penza papa Nzambe asali ngolu wana obi na bomona biso nyuso za ngolu Nzambe asali ngolu ya koloba yo mama Nzambe asali ngolu ya koloba tozotambola na sina moyo tomona baba mwasi kitoko maloba ate mobali kitoko maloba ate mais yo zwi ngolu wana ya fresh ozoloba mingi pe bazali koloba basali batida minoko etengami bakoloba te c'est une grâce mais yo siko boya ko dialogue na mwasi oyo Nzamba pesi yo mais soki na baninga lo wana makaso koloba sanza kotikela mo koloba te oyo kutu bakotonga ta ndako na yo te mais yo mama pona koloba na baninga kobenga na ba téléphone kotonga ko oza champion mais pona kotonga ndako na yo na mobali na yo bofanda bosolola kosolola avec tendresse kosolola oyo ta mususu da papa tofuka na to bondela oyo papa na nga to bondela pona bana biso papa moni koto bopesa na ba idée wana ezate wana ezali mariage to foyer moko ese kufa nango sata asi aboma ngo asi enterra ngo mais Nzamba zwa lokumu yo mama yo papa ozona na biso na plateau ya mama Lina awa Nzamba yepo alingi yo amen alingi yo pe alingi a restaurer mariage na yo parce que tout est possible à celui qui croit au monde soko croire que pe ozana posa que libala nous à la restaurer si à Jésus-Christ au centre soko kokaka koloba te parce que mon maman Lina basi musuto mibali mususu basaka na complexe wana a kokoloba te mususu peza kaka ki fier a boudé na ye na libala so boudé mo kufi loba fandisa muninga si y a un problème kosolo la même na bana na ndako dialogue est très important au moins na bana mususu papa kutu aibeta ndenge solo la na bana te communication c'est la communication au tirer pe à force à kosolo na moi si to na bana ozo tirer pe tam so mona o pousser mutalo bata eloko o abombaka na sa mutema akobimisa yango tam su secret moko abombaka saint esprit ko simba pe abimisi yango papa moni boya maman moni boya yo mona to mi tam su za tam su za se les rêves ko to na so ba te se les munga passer eza bien
tosololaka todialogaka surtout totia Jésus Christ au centre kosolola mpe kofukamaka kobondelaka mpo nzambe vraiment aconduit bafoyer na biso en fait ke libala ezalaka mpona awa na se te mais eza libala oyo emema biso ntina lola ntango Jésus Christ akozonga. Amen. Merci beaucoup maman Mireille. Wana tokomi na suka etaki bozo bamama oyo bozosela nzambe nini bokoloba lelo oyo na bamama oyo baotala biso eza question nanga vraiment ya suka po olobi mingi bosibaze mingi kaka na makambo ya nzambe mais mwasi oyo aza maltraité mwasi oyo aza humilié est ce que akozala vraiment na courage wana ozwa te akosambela mama Mireille po eza bamama mosusu mpe tellement aza bien te na libala même courage okende église eza te po ataki église azoka kosambela te po moral eza bien po motu mpe fo asambela fo azala bien aza mpe heureuse akozwa mpe na courage okende église alaka esambela mais mwasi oyo aza bien te mwasi oyo azolela est ce que mama Mireille ndenge bino na mama Frida bosebase kaka na makambo ya nzambe est ce que akozala vraiment na courage wana pe akozwa temps même ya koprier po oui toboyi te à partir ya baprière na biso ekochange bafoyer na biso ekochange bana ekochange mibali nde bolobi wana raison mais mama oyo akotala biso wana oyo azolela oyo akomi découragé aokoka même su koprier te par rapport ya comportement mobali nde mobali azotraitele te na courage ata azwa tanta kosambela nyonso akomi kaka kolela azose sentir humilié nini mama Frida oyo kokoloba na mama Mireille mama Frida ngai naolobaka obe moto aza molu mosantu ata aza likimia ata mobali azofinga okopa te molu mosantu azomelenga azopesa ye kimia azopesa ye temps obondela mpona mobali cela veut dire que diable ntango ayaka na mission kodécourage no diable akozangiso lelo abimisi eloko mosusu lobi abimisi eloko mosusu lobi kuna lobi akosa ata ke yo moko ozoprie nakome mobali no moko akomi au stade vous comprenez pour dire au prier parce qu'il y a qui na prière aux solution il y a qui na prière aux solution au linga la tête aux solution ça veut dire qu'il y a qui a kotika quand ça dit que diable kitara a kiti bon non diable kitara a kitara pour ça moto a ko pe muso monika be mobali mo na tonga la muki a bebi so pe journée mais peut-être il y en a tonga la ki o la muki o nzambe muto sa atena nzambe a pe la journée na ngale lo nzambe lo ngole pene na nga mais on comprend que mobali yo mo va yo bebi sa journée na ça fait que tant yo zo mo na bongo ke tout ce biso to za bato moni to le matin ke ne tozo ya awa tozo le bakaka ke mino ba mbele ba na minoko non tozo le makambo to pratiquer mo ba ndako na biso pour ça mabala ça veut dire que tozo te ça ke ba tumso pesa mo to conseil mais ndako ni moko désordre akokata ko kamba couple na été couple na déjà mais asoka si téléphone au moins il faut vendre la libala boy mais il faut la ma de solama ni son bali abanga mobali na été mais so oui on peut tout ça tout conseil on a conseil les en ambuyate donc ça fait conseil c'est seul oh yo moko zo sala aux autres transmettre en pas battre ça veut dire que mon mobile ne pas poser au stade na yote ala mona tomba biso la yo ko la wana te ko ta de po dia ba na ka pona ko baby ça oui pona ko baby yo ko ta la wana te yo to la mina tomba ça veut dire que moni ke ah na no to mo mo ka mobile no mo ko mi stade mo tible bino oyo le na olanda ite na za mutu déjà mutu mona za ai mobile na direction na tombo kaka lion kaka rebellion na baba Julien na rebeto na katanda même Roméo ce qu'il a na Roméo na katanda guerre donc ba yo kana ko douter mais moi si tanga agence Sénégal moi le ko sauver couple ezara yo moko donc komi kiti ça donc yo pe comme to ça que couple na beba yo pe comme to ça couple no bonga so lingi couple no bonga kaka yo so li pe bo panzana kaka yo ça veut dire que ezo dépend na mutenga na kopesa conseil mais non no yebisa yo bondela ka koke mais biso so ka zo benga mazo speaking abi mbali na ko mo bima akoma pe mona bima busi zela ka bonga ça veut dire que yama to za pourtant ozo prier faut changer ça donc bisa nzambe capable te omoni lelo ba couple mingi to mo bisa nzambe capable die nzambe sa nzambe za au-dessus asa likola ba loi asa likola ba loi moko te sa likola nzambe ke bando bande ko sambela kaka nzambe atika ka na situation kana na ba problème banda ko na makelele na o ozo sambela bien te bato mingi lelo ba bisa nzambe capable ngana yebi nzambe ya saki alliance na Abraham atika ki bana Israël te malgré tout bana Israël bazo bunga mo ka ba na bolonga le ba aiti Moïse ke sa bana Israël ba ke de sokola ba na ngo c'est ça veut que tant on te so reconnaître ma bien tant on a vie j'étais jeune j'ai vieilli je n'ai pas vu un juste abandonné
donc nzambe atikaka bajuste te ça veut dire ozoprier mpona couple na yo okopa tike mobali bayabeli bandako akebima na mwasi to mwasi moko azwi mobali nabina kolangwisa ye so oza na priere nga na baka na kosumbiso nie ofa mpe na ndako nde mpe noleki mpe nadiyango beli liboma po bango bakoki kobekisa bato kaka maboma te azwi mobali na nga na koma kilau azwi mobali na nga non nga na kolalelo libumu na se oyeba expérience na nga na otala yo ke parce que nzambe tozosala différent te eza nde badifférent totikala kosakana na nzambe nzambe aza nde badifférent po mesa bina bana israel na kosala différent baegyptien na bana israel asalaki différent ntango abomaki akotisaki kokufa akotisaki aparlaki c'est ça c'est avec nzambe fo tozalaka différent donc que moto osambela na moto osambela te fo yebanaka ça veut ntango yo osa mwana nzambe ozokokamba couple nao na kati ya ndako te ale ntango omona to mobali to mwasi abibi libanda alobelisi bolingo na kati ya ndako ando okobisa bolingo te ozomona na kati ya ndako obimisaka bolingo to bolingo emonana te ezala mwasi ezala mobali me mokolo kaka mwasi okobima libanda ye olakisi ke nalingaka mwasi na ngai mobali mpe mokolo mpe okobima libanda yo mwasi olakisi ke nalinga mobali okomi komenace mwasi me yo oza ndenge nini nga nayebisaka bato kasi moto apenga azoexplike nga mama nga bimoni nga nga ezanga hypocrisie na bolingo nga mpe nalakisaka mobali nangaki nalingaka ye nga isa bonga bitala nga za hypocrisie te kinda mona mobali na dosala basambla nga biti ngai te ngai donc ntango mobali azokota donc ozomona mpena ke ondima teki naa na bana 4 donc natiaka mobali nanga donc ye mona liboso donc 5e natiaka mobali nanga donc mwana nezaki nawelelo bana papa otiki fepa non nga na papa na bana ndeti mwasi mwa azoka mabi ozoyaka monene boye ndeni donc ngai mpona nga na koloba kake nde nalobaki toti kosala hypocrisie ya bolingo basakana nango te donc sali ntango mobali oyebakisa mobali ke nalinga ye esika pepisaka mobali mpe makasi ya kolinga mpe mwasi to mwasi ta mobali oyebakisake mwasi ke nalingaka mwasi nanga mwasi mpe sepepepisaka mpe makasi mais eza teke mobali ntango mwasi alobaki soki nalinga yo okosalisa mwa oprofite nango te eza mpe mwasi ntango mobali alobaki soki alinganga onéglige mobali na ndako olambaka te mobali alambaka semuli ye moko ce n'est pas bien ere yango oyo tozala bien na mabala na biso parce que toboyi ntango moko akobima ki makasi ebima tokoma okende toyango te bolingo oyo eza bolingo basakana na bolingo te yango wana kaka liloba sikola ngeni aloba nalobiki akenza bapambola lina ndenge abengisinga na mission oyo po eza facile te so oza na inspiration ya nzambe te kooleka te donc ça veut dire ntango ozoleka donc ça veut dire ke oza na epakolami yango wana oye po oédifie peuple de Dieu yango wana asemilina merci na mosala osali na mosala oponi osalela biabe te osala publicité ya masanga te osala publicité ya bar te ya boîte te osala publicité ya kolesa bato parole ça veut dire ntango moto alia parole donc bible ezobake moto akobika mpona kwanga te me akobika mpona liloba ya nzambe donc ça veut dire que parole ntango etransmettre bandako ya bato donc baoyo bazalaki ya kotenga baosali baobongama donc baoyo bazalaki baoki basikaka na babagage bakende batetikaka kina azala ndako na ngalanga ça veut dire que nzambe akomona yo azomona yo mpe azwa contrôle ya ndako na yo azozwa contrôle ya bana na yo azozwa contrôle ya tu ya yo donc ça veut dire que oyo akomeka kokutana na nzambe na yo parce que na moment oyo boni na mima oyo baobonga bakende babwati akenda bongama naka ba yo olekisi ere na yo mpo kosala émission mpona kopesa baninga conseil bayeba na kovanda na bandako bao antuka nzambe alwambono ya mosala oponi conseil na kopesa bamitema monene mpo mokili ezalaka mpona kodécourage bato mpona kolemisa oyo akoya makambo na ye oyo aye aye na oyo aye boye alaprale omona yo olembi me kolemba te yo sikoyo ntango bango baoloba yo kendaka kaka nde mosala oyo ekokende liboso totikali na kongo na yesu kristu atiki bino kasi Maman Frida, est-ce que vous pouvez savoir mon tété papa permettre de boya l'émission so on boya ki bolinga pe boya tétan bandimi boya vraiment naza vraiment reconnaissante na papa o bandimi ba maman batika banda ko bana po ba l'émission nzamba lola mona bino na pesi kaka l'homme c'est mon cœur Gabriel Soba. Donc, il y a quand même des cabola. Amen. Il y a quand même des cabola.
toza kaka na sika moko kaka. Amen. Donc eza kaka nzambe tokata sika oza na pesi omoto apesi la grande Stevie Soba, Alicia Soba, Juliana Soba. Donc na pesi ba na mote na lingano mingi. Donc vous êtes toujours kaka. Vous êtes kaka pe bokozala. Donc nzamba lola mona bino. Merci beaucoup, mon frère. Je que ça va liboso, mais vous allez soukater pour nous avoir ça soukas to ya mabino sous to lo bali sous. Pardon la pesi moi na ngambo ya molimo. Na lingake mingi. Nasi mwamba. Avant na nesi. Donc voilà ko moi na molimo. Donc apporter na ku tata la ku âge na ngate ata maman ata molimo ezakati na yo. Ya on la tala et si la pesi mote na pesi ba pesi mote ba linganga na po ba linganga na pino ka mote na limine na kombo na Yesu. Amen. Merci beaucoup maman Mireille. Donc on a souka bon fait sa mote ou bien le mot de la fin pour l'émission. Est-ce que ni le ko ba papa maman le plus qui maman maman comme même les difficultés au sein de la responsabilité, les habiletés même courage au église pour nos kosambe le bien nous sur les capacités maman mais ça pour maman on a Mireille les lo azam même la courage au prier même courage pour ton église ça dépend on a même ça on a toi on a fait mais papa bon ba papa qui pas bon ça bon je sois dit même maman Mireille le baki les lo sont recoufis Jésus revient bientôt on ça va tant que son nyoko le moi si elle est pas boulée maman yo ko ba nini pour la maman on va pour se retrouver si quoi une citation. Merci maman Lina. Maman oyo azolanda biso ana ndandokela maman Lina. Conseil na kopesa na yo ezali boye. Bible bina biso. Prends courage car j'ai vaincu le monde. Amen. Maman sois courage. Yesu Kristo alongaki pe oza molongi lokola. Nayebi ki eza facilité. Tant on a ba blessure, aucun de l'osamboté, mais Bible lobi refuge na biso, ezaka epa Yesu Kristo. Soki mo so ezaki kotanga makila vanda ina ndako, andaza likote. Malgré kotanga makila wana douleur wana passe wana sambwa déjà pas ya batu ba qualifier ndenge nyonso tout. Souffrance wana mo so wana monaki abimaki na baba yango pe Jésus alekaki na nzela na ye. Mais na nzela na yo na pokwa ya nzela ya émission oyo Yesu akota na motema na peso kimia. Molimo mo santo asondaka le cœur maman. Apeso makasi ya kokoba lisusu na mozilo na nzela na Nzambe na koluka ka Nzambe. Zwa makasi mama na ngai. Yesu azana pona kopangwisa yo ma ya miso. Bongo soko lembi oboyo kende pa Yesu ke pa nani. Tala na mokili Satan saleli papa kwa nyokola yo. Refuge ezate, refuge asoleze pa Yesu, tika Nzamba lola peso kimia. Pe kimia za lisusu restauration kota na libala na yo na kombo na Yesu Kristo. Amen maman. Maman loba su ke zani nyam suzana na pesa to za loba na émission entre nous. Merci maman Lina, vraiment na pesi merci na yo moko maman Lina. Na couple vraiment Willy couple kitoko eza béni moi si kitoko ba papa Willy Nzamba pambola yo amema yo na émission on a dimension mosusu parce que Nzamba ba dimension moni mon centre vraiment a renouveler susu ba idée ya malamu pona kosunga peuple na Nzambe na kozanga te kopesa bisu merci na papa Didier waza mobali nanga wa pesa ke nganzela ya koya lisusu Nzamba pambola papa Didier Misamu apambola mwana na merci Shekina Misamu Melchisedek Misamu pe merci Israël ainsi qu'apambola pe noko Samuel noko ange na papa apambola bino penza pe etonga mobimba ya la paix de l'Éternel surtout papa Paul et pe équipe pastorale mobimba. Merci. Merci beaucoup, mon Mireille. Nzamba Pongolo, la ebi ki Nzamba la liboso, mais aux asukate par la grâce de Dieu, la ebi ki to ça sous programme susu, oya susu ko intervenir pour na ko édifier peuple et Nzambe. Maman, merci beaucoup la batonio sur balanda émission entre nous les mamans. Nzamba Pongolo bino, na ko ko sana merci na moto zo ba image Guy Mandou di mon beau moi. Merci Nayo, maman Nadia na Paris, na banape, ba mbote na bino ebele na bato nyonso bazota l'émission yo.
nzamba lola amona bino na pesi bambote bele na papa Ernesto na église à la paix de l'Éternel na pesi sœur Eliane Mbote na pesi groupe ba maman nyonso mbote ba sœur Lauriane ba sœur Naïr groupe Mobimba et ba maman ba mbote ba tata Nina bazaku na ba mbote na pesi mbote na maman Isabelle maman Elisabeth na batu nyonso ya église batos bazotala ba émission nzambe amona bino ba mbote bela to ma petite sœur et maman Rosette maman Rosa Marraine na Jason Rachidi Makana mbote ebele na batu nyonso bazozwa tape na kobosa na to senga merci na mobile nanga oyo azondima kila sala ba émission yo et merci na Seigneur Jésus-Christ oyo a pesinga pema oyo a pesinga courage oyo a pesinga vraiment opportunité oyo yo vraiment aux alébélé pour telle émission nanga na ngeka kobeta c'était moi mukie na souka émission que émission nanga eza vraiment privé eza na rien à voir na église on a assemblaka eza vraiment privé na ngete que un jour les kamutolo ba les kambo ba mena émission na kiluka evangile to na kiluka papa dia André pour na loba les kambo les kan émission vraiment émission nanga eza privé eza na rien à voir na église. Donc ceux qui les camboza émission tous les bangote ah pour ba sœur Lina ten kombo nanga maman Frida maman Mireille ba ten kombo nanga ba ten les cambo pour ba ebinga ba bina situation non biso maman mambo tolo beza pour édifier peuple nzambe ezala tenge muto beta libaku ke ah maman Frida lokwa loba bo ebinga seke pena lobela kinga to maman Mireille ndenga loba ki sujet boy ndenga ebi be situation nanga seke za ki peut-être nga non biso tozana ka pour édifier peuple nzambe pour mutu mso na sembo ya ko tala moto mais peut-être mutu mso azana kwa mo boy lokole za YouTube atali yango donc émission na biso ça les a vraiment pour na édifier peuple ya Nzambe et ça n'a rien à voir avec l'église à la paix de l'Éternel et ça vraiment serlina privé de exact que on le comme émission na mto que le évangile o que le passer Nzambe dans la paix de l'Éternel on te serlina lo ba une émission na que le passer Nzambe na émission na ça vraiment privé et so ils ont pas sungi na émission ko ya na otanga 2 ou 3 personnes bato ba ba conseiller ya émission oyoyo vraiment nzamba pambola bino nazo zela ba conseil na bino ba reproche na FCI bino eza musala